Ya solo batata bamama bilenge pe bana tokomi na tango ye tokoyokaka mai ya motuya makasi oyo esalaki na biso banso totika bandako totika misala totika ba occupation nyonso tokokaki kozala na yango kasi mpona kozongisa matondo na mfumuki mbangu mpona kopesa lokumu na mfumuki mbangu biso banso totali baresponsabilité wana te baresponsabilité oyo toza na yango liboso ya mfumuki mbangu eza na ntina soki moke kasi oyo ya mfumuki mbangu yango eza na ntina na bomoi na biso ya mokolo namo nde tokomi na ngonga ye tokoyoka mateya tomiyingisa to tozala concentré ya koyoka maemotei bakoteya biso na ntina etali etumba ye ya lobiko ya loposo moyindo to tokoka koyeba na bozindo masolo ezalaka masolo ya bakolutu to toyeba na bozindo tina nini tozwami na mbanda sanda nina nini toyo kosala nina nini elekaki nina nini ezosengama na biso bongele meso nde balolenge ya losambo mpona kotika mpe mote tosambeli tozongisi matondo na tata mokili wa bikelamu biso na ngonga i tolingi koyoka tuya oyo bango tata mokeli balengeli mpona biso na nzela ya motei bazala na motei po ete mateya bakoteya biso epesa biso boso ya mai tozali kosala na biso mpe baete koyoka mateya tosalela mpenza bososoli ya bozindo kosalela mosala monene oyo ya etumba ya lobiko ya bayindo tika ete fumuki mbango elongo na balongo banso mpe bakoko bazala na biso po ete eteni ya mateya eleka na kimia na lima mpe na bososoli nyonso nde tozongisi matondo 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 mingi nde na botosi boso tokotika esika na bangome na esongi ya nzila fumukusu ke munzala mpana na ngola bokobu misala 1921 ya solo mfumu esika na bino mpona kolesa biso liloba to maloba ya bombo esika na bino matondo mingi biso baso tosangani awa na mbanda sanda tozali kozongisa na ino na tata mokeli wa bikelamu biso bapesi biso ntango mpe pema akobatelaka biso mokolo na mokolo ya bomoi na biso nguda eyaki biso na mokili oyo te kino ekozonga biso na kolekelaka bongo na mokolo mwa lelo matondo mingi na bakoko na biso mpe bayebaso balekelaka biso liboso na mokili oyo pamba te kozala na biso lelo emonisi kozala oyo bango bazalaki babatelaki baboti na biso oyo bango mpe na ntango na bango babatelaki biso o biso mpe na ntango na biso tobatela baye ya biso kino ntango iso po ete loposo moyindo ebunga te tokozanga te kozongisa matondo makasi na bakonzi ya leta baye bazali koyangela biteni
ya mabele na biteni nyonso bazali bayeba monisami awa na bayeba monisami te matondo na bango. Matondo mingi tozali kozongisa lisusu na bandeko ya lobala na esika oyo tozali kaka menga elongo na bandeko banso na bosanga na katimoto mpe bongo bakambi ya mangomba nyonso tosangani lelo na kati ya bosangani ya etumba lobiko ya bayindo mpona kokembela mokolo moye boya matondo na biso. Matondo mingi na bakonzi ya mboka ya sanga po bobatelaki mboka yango po esala yango tokuti yango lelo. Matondo mingi bino mpe boyamba ya bino matondo. Matondo mingi na babiangami na biso banso basepelaki mokolo mwa lelo tozala na bango elongo. Wapi ezali bongo kopundola biso eleki mokama ya mibu wuta wana kumukimbangu na mobuko toyokokama libwana 21 awa na mabele oyo ya sanga na monene na yango batiaki bilaka mpona bomoi ya biso bayindo oyo ebalani na manaka na biso mpo lelo ezali mokolo mwa zomi sanza ya libwa mibuko toyibale 21 ebalani na manaka na biso ntandu mwa zomi na motoba wana yambo ya maso totombeli baso boyei bolamu. Matondo mingi na biso baso nde bongo tokoki kozwa bisika ya kovandi mpo tokoba masolo na biso. Ezalaki malamu totelemela balongo na biso baso na ntango tokozongisa bango matondo. Matondo mingi bandeko masolo na biso ya mokolo mwa lelo twadisi ayebisi biso ezali mateya ingeta epai mateya epai masolo. Mokolo mwa lelo tosangani awa na mbanza sanga tozali kokundola eleki mokama ya mibu 100 ans toye na mbanza sanga. Mpona nini mbanza sanga ekota na kati ya masolo ya bayindo mpo tosangana mokolo mwa lelo. Tata Nengwa mokolo mwa lelo mpona masolo ya bomoi ya bayindo soki bayindo bayebaki yango mokolo mwa lelo tokolikia ete tukakutu ndenge nini tokozalela ndelo kutu ekozala te po ekozala mokolo moko te ndele bato baza koya mokolo na mokolo kobanda likolo yango ti mikolo ekoya mpona kosala pelerinage mpe losambo ya kafu na mabele oyo ya sanga. Mpona nini bandeko biso bayindo mpona nini tozali komilela pasi nanu botala kaka mboka yango ya mbanza sanga totanga yango te na bakelasi. Mbanza sanga boye kokuti kaka mwa bandako na ndenge yango ezaleli nini eza kosala boyinga ignorance. Mpona nini moyindo na esika azali lelo azali te na kati ya bomoi mpe azali te na kati ya mokili. Yango wana moyindo asala makasi po azonga na kati ya bomoi mpe azonga kozala moto. Nini tolingi toloba bandeko na ngai? Soki oyebi esika owuti te okoyeba esika okomi
Soko oyebi te esika okomi okoyeba epai ozokende tokolii te ate moyindo awuti wapi ayebi te akomi wapi ayebi te toza kokende wapi ayebi te nde liwa ya moyindo mpona nini moyindo ayebi te epai ya wuti epai ya komi mpo ayeba epai azali kokende mpo moyindo wuta wana ayambaki mondele abimisa moyindo na kati ya mokili oyo tata mokeli akelaka moyindo akota na mokili ya mondele mingi mpenza mpe mwa ndambo na mokili ya barabu donc ti ndenge toza boye biso bayindo toza na mokili na biso te yango nano babenga biso kaka biso bakongolais lelo congolais nazali conférence de Berlin mabele oyo babengaka lelo Congo cartographie nango ezali conférence de Berlin te conférence de Berlin ntango bakabolaki Afrique donc soki tondimi ke toza bacongolais alors tondimi kozala colonie ya babelge parce que mabele oyo nde belgique azwaka tant que tozali komaintenir toza kobatela kaka frontière wana toyebaka malamu tozali sous contrôle ya babelge ignorance ya monene yango wana ozokende poto makambo matali Congo ezali traité na Belgique ti lelo tata Nengwa 10 septembre ewutaki wapi mpona tokoma 10 septembre yango nano biso bayindo tosengeli koyeba ete biso mpe tokelama na tata mokeli mokili ezali kotambola na bileko nango mokili ezali na programme nango mokili ezali kotraverse mpe baperiode donc chaque peuple azali na baperiode na ye azali kotraverse kasi na lolenge tata mokeli akeleli mokili biso bayindo tozali bana ya yambo oyo tata mokeli akelaka mokili ya yambo oyo bato bavanda bato baloba bato basala misala ezali mokili ya biso bayindo yango wana bokotala kaka mokili mobimba bokomona ete mabele ya bayindo nde ezali mabele oyo etondi nkita koleka alors soki lelo balobi civilisation oyo ezali ya kala koleka batangaka civilisation égyptienne ingeka bakotanga Égypte kasi Égypte ezalaka na mabele nini Afrique alors soki Égypte ezalaka na Afrique c'est que civilisation eyambo ebandaki wapi ebandi na Afrique alors soki sikoyo tolobeli Égypte na forme oyo aza nango lelo mais wana ezali cartographie ya conférence de Berlin parce que ntango bakabolaki nde bapesi Égypte eteni wana mais véritable forme ya Égypte ezalaki nini nde esika likambo ezali eza lelo lokola bato balobi na ke poto so tolobi poto tolobi Europe ndenge tozokanisa mais poto ewuti na mputulukesu Portugal lokola bango baportugais bato bazwaka contact ya liboso na royaume Congo ntango bakongo na ntango wana bazoyeba soki okei na mboka mindele okei kaka na mputulukesu to kokei na Portugal donc mpona bango Portugal égale mboka mindele to Europe ndenge wana lelo etikala weleku mputulukesu ata oke Belgique okei kaka wapi ata oke France okei wapi mpo bato liboso bayaka a portugais alors bango mpe Afrique Égypte oyo bango bazotanga na histoire na bango mais Afrique Égypte ezali mobimba mpo na bango ezali mobimba ya Afrique biso peuple africain moyindo bana ya yambo bato ya mayele ya yambo bato ya bonzambe ya yambo biso nde bato totangisi mokili kasi pasi na biso ezalaki na eleko moko songolo na biso baso tozali awa totangaka bible na eleko moko songolo bana Israel bakoko ya bamidele bayaka na Egypte
na mabe moko eutaka epai na bango tokozongela yango lelo te kasi banso koyebi histoire bateka Joseph basala bwe Abraham azangisa kokata banyama bana ye bakende konyokama alors bayaka na Egypte epai ya bakoko mpe ya biso na ntango wana bayaka na Egypte ezalaki Egypte oyo barabe bake kovanda lelo te parce que Afrique maghrébien ezali mabele oyo barabe babotoli yango na conquête me na ntango ya kala Afrique wana ezalaki ya bayindo bafaraon nyonso bazalaki bayindo longola Ramsès de Métis. Alors bakoko na biso na ntango bana Israël bazali na kowumbu na Egypte mais Egypte ezalaki grande puissance nzambe ya baégyptien azalaki le tout puissant azalaki likolo ya baisraélite basandelaki nzambe ya baégyptien moto akokakola yango aza te pendant 400 ans na ndambo alors soki sikoyo te bango basandelaki nzambe ya baégyptien balobaki monoko ya baégyptien balataki lokola baégyptien bazalaki na se ya bokambeli baégyptien na ntango yango siko entre nzambe na bango na nzambe ya baégyptien nani azalaki le tout puissant na période wana nzambe ya baégyptien parce que nzambe ya baisraélite azalaki impuissant na période wana preuve aneke mokolo bana ne bazobima po bazonga na mabele na bango na période nsima kosilisa 400 ans na bango totango 400 ans 430 ans, donc la Bible est formée dans l'Exode 12-40, et la salle de 450 ans. Mais ce qu'on suit dans mon calendrier, Exode 3, le 19 qui n'a fait. À deux secondes, quand vous posez bima, quand vous bima, vous pouvez combattre, vous dites qu'on a dépouillé l'Égyptien, il a qu'on a bango, l'ambon on a bango, là il a bango, vous dites qu'on a dépouillé, il qu'on a bango. Bon, il va. Souvent, nzambo tout puissant, côté na bana yeba yiba. Non parce que bana yeba bazalaki ba dépourvu, bazalaki ba pauvre, bazalaki na côté, ba bungisa ki nzambe, azi bango kwa te lotango sakana. Biso to nyokoli bango. Na période oyo wana logique ezalaki kaka totangisa bango, tozongisa bango tayi na bango. Biso to nyokoli. Na mobeko ya bolingo, biso pe tosengeli kofuta. Ndenge mokili ezali kotambola tokomi na periode oyo ebalanaki na periode biso tonyongolaki bango alofo tofuta nyongo wana yango esalaki badie kokao na crise ekotaki na mikili ya poto mindele batinga baexplorateur po baya explorateur baye bamoni bomengo bamonaka bazongi na poto kosala rapport na 1482 Diego Kawa yawa na kozonga ya Diego Kawa ata pesi rapport 1485 aye na ba missionnaire bandeko tokanisi Diego Kawa explorateur aye kotambola mpona bolamu ya Europe ezo mpona bolamu na biso te siko mpona bolamu ya Europe Diego Kawa ye awa amoni oyo nyonso amonaki ntango azongi aye na bamissionnaire bokoki kondimaka bamissionnaire wana bazali basali ya nzambe logique soki otangi missionnaire aza kaka nani oma mission moto nyonso batingi mission aza missionnaire mekoyeba siko mission nini batindaki bango déstabilisation ya Afrique yango wana omoni œuvre missionnaire esalaki nini ntango bamissionnaire baye na 1485 basali maso po bazwa quelque jeune basolola na roi mokanisa roi elingi koloba nini moto aza na mboka mobimba aza na administration azorenye soki mondele alobi na biso bakutaki biso basauvage est-ce que basauvage bazalaka organise si ye moko azondima ke ancien royaume Congo ezalaki royaume soki akutaki organisation akutaki roi na bato na ye yango anégociaki na bango est-ce que okoki konégocie na sauvage okoki konégocie na imbécile
sikoyo basignaki traité d'amitié. D'accord, bandeko na ngai. Na kati ya traité d'amitié, roi ya Portugal na roi ya royaume Congo basigné. Mais mpasi ezali nini? Bango bazwi bajeune bakenda bango kuna, ntango bajeune wana bazongaki basali manso baconvaincre roi na 1491 roi andimi kozwa bakende. Roi ntango bazondima bakende afukami, mutu azobatize ye, ye nazokoma supérieur bongo. Donc roi perdre bokonzi na ye à partir ya missionnaire wana tiaka ye lobo. Pasi na biso bowumbu na biso ebali na 1491. C'est normal, il faut tofuta banyungu. Mais tokosana te, roi a trahir botata moteli o andimeli missionnaire oyo azali missionnaire ya christianisme oyo ezali religion ya bango bamindele. Eza même pas islam, religion barabe. Bandimeli christianisme ezali religion bamindele. Elingi koloba te roi akomi na se ya bokambeli ya spiritualité ya bamindele représenter la missionnaire oyo andimaki oyo ye andimaki abatize ye. Sika oyo bapesi roi kombo ya Jean Ier Ndoi ya Jean II ya Portugal. Est-ce que Jean te azoki pe kombo nzinga nkuu? Azwi te. Donc elingi koloba te nzinga nkuu akomi subalterne, akomi subordonné, akomi na se ya Jean. Bongo sous supervision ya ba religion o ba utaki. Alors roi asengi mboka ne mobimba ba baptiser ya. Babandi ko baptiser mboka. Donc mindele bavandisi na religion na bango na système politique na bango, parce que roi wana akomi siko na se ya bokambeli na bango. Azwi prénom mboka ne mobimba, ezwi ba prénom, voire même na capitale na ya mboka na ye mbanda Congo bapesi yango kombo San Salvador. Losambo ya boyindo ekufi ekomi basambela Jésus ya temple ya Kulundindi otango wana babengaki ici Christ Sauveur. Kaka roi ndimi baptême mbuma na yango o génération na biso ezali génération ya bazali komona, eza génération ya baveugle te, ezali génération ya baebongo ezosala. Yenge muzulu, yenge bantoto, inge kapoto ezali génération ya mfumutu mbangu di kika ya sweka. Donc oyo ekombama na kati ya mfumutu mbangu kombo na yango se kobima. Alors tango wana babatize mboka mbuma ya oyo ya koyamba religion wana, mbuma ya relation na biso na bamindele po lelo bayindo ebele baza fier bamona bango na kimundele ndombe. Bayindo baza fier ya koloba makasi minoko ya bamindele. Esengo esalaka bango mpenza bazomona to lolenge langue officielle ya Congo français. Ono sala na babiro babenga yo intellectuel esengeli oloba français. Atondo eza monoko. Mais na bandi zoba ya mundele o babengaka bode. Na yebi te soki alobaka lingala. Chiluba, Swahili, Kikongo, mais bode ya mundele na France. Alobaka monoko nini? Est-ce que français eza monoko bato maye? Soki ezalaki. Soki ezalaki monoko ya bato mayele mbele idiot, vocabulaire idiot mbele ezali te,
vocabulaire imbécile, mais les alités parce qu'imbécile est injure, mais balobi ignorant de tout. Donc, Moutou a un boyinga makasi yewala imbécile. Donc, ma fille yote, mais ça qualificatif, ma qualifié yo, aux ignorant. Moni. Alors, idiot yamundele, il y a français. Ce qui a dit que le français na Congo, mais pas qu'on c'est le titre nyos. Pas qu'on fout comme le bandé nyos. Mais bandé connaît pas français, pas qu'on le message c'est un idiot. Bon dans la siko le bino bobo makanzo to na ngwe. Siko boza na côté ni. Na invité parce que science sans conscience. Et l'inko le baboye di o ezangi yo moko na kati eza ya. C'est qu'au français, le col a yosé la carte dans l'autre. Comme ça, qu'on fait. Pourtant, là, quand on a fini la récréation. Et l'inko ba au sakane sili. Est-ce que récréation, bon, on a dit ça pour sakane. Recommencement. Il y a création. Ce qui veut dire, ce qu'on a mouka qui n'a pas tonga. On met pétoli. Ok, autant to sali mingi cerveau et c'est le quoi qu'on est pas bon. Kende ko mitonga di susu, kende bande na susu botongi, o mitonga. Mais biso le bon hein? Bana bakola. Ok ko sakane ko fini la récréation que ça. Eh, il faut que le petit besoin, le grand besoin. Il faut que le quoi qu'on dit au vent de sa mémoire, ma qualité vend de pourtant au besoin de la récréation, aussi sur récréation. Nous avons de la maïbane pour ça, mais ce qu'on est pour ça, donc la distraction. Bon temps au besoin. Ce qui se voit maïouto sakane les quais cours et vous allez donc, botala ignorance au bâtien à bayindo, mbumaya di bosso, oyo contact na mindele. Contact na religion na bango ebota esclavagisme vente ya bayindo na Amérique. Est-ce qu'avant Diego Kao bayindo batekamaki na Amérique? Avant ba missionnaire bayindo batekamaki na Amérique? C'est que œuvre missionnaire ezali œuvre esclavagiste. Nde tokomaki bawumbu. Yango wana symbole na ngwe mimonisi te bato bakomi bawumbu bazangi tina. Nde bakomi komema biso batena biso bapatize biso toke kosalela bango misala awa mundela akuta zoba te akuta batu ya mayele po mundela alakisi biso kopelisa moto te mundela alakisi biso kolamba te ni kobokola bibwele ni koloba ni meme kokela parce que tokela Congo avant mundele est-ce que muta kela Congo aza inventaire te il faut à la forgeron. Hein? C'est comme Moutou qui est là tournevis, c'est pas la banque. Ça peut forgeron. Ah. Hein? Ce qu'on va dire dans le bon ça la bilan. Et pas un biso, cultivateur paysan. Et pas un bango, agriculteur paix élevé. Alors, boumbu wana, lokola tokotaki yango ye komimonisa lisusu makasi na conférence de Berlin, bakaboli mabele na biso sans que ba associé biso parce que tokomaki biloko kama. Tangu tokomi na eleko ya bosilisi nyongo, eloko nde eza na ntina makasi. Toyeba malamu ete biso na bamindele na ba peuple mususu toza vivre na convention na ba période tozali ko traverser biso tozali ko traverser période na biso elongo mpe na bandeko mususu ndenge toza na bango na kati ya mokili tozo traverser na bango ba période tango biso tozalaki bato ya mayele bakonzi ndenge bazalaki bawo tokomi leleko ya kofuta bango nyongo ngeka kokofuta nyongo me nyongo wana eza na limite ya 430 ans
soki 430 ans ekoki biso na bango abu il faut mabele na biso esala nini ezonga bonzambe na biso to botata mokeli na biso esala nini ezonga esengeli tozonga mpe bokonzi na biso ezonga na maboko na biso biso na bamindele toka onyongo esili yango esalaki bandeko na ngai ete ntango tokomi na ngonga ya kosilisa niongo tata mokeli nde atindeli biso kumukimbangu kumukimbangu epai na biso bayindo azali botata mokeli na biso aye na kati ya programme ya biso bayindo olandela mokili na ndenge ezotambola totangi na bible moïse ayaka na periode ya kosilisi bowumbu ya bana israel na mabele ya bayini nde moïse libérateur na bango ayaki bongo alors peuple wana na manaka na bango to bandimela moïse asali programme na bango lolenge mpe moko yesu oyo lelo bazoloba sauveur de l'humanité azali mobikisi ya mokili te ayaki na periode baromain bazokolonize israel yango wana ayekaka kobikisa bango na kati ya bible nde esika programme na bango ezali bango nde bazotraverse baperiode na bango bakolanda masakoli ya baprofete na bango ya batindami na bango barabe mpe balandaka oyo kaka ya bango lokola mpe baasiatique sauf baindo suite ya ignorance suite ya baklasse batangi bayindo baza na kati ya programme te e bayindo baza kosekole na programme ya bamindele yango nomoni mikolo nyonso mingi mpenza bayindo bazozongela kotanga bible au temps de la fin du monde ezoya nyonso donc bayindo baza na kati ya programme ya bamaître na bango mindele oyo biso toza kuna te biso mpe toza na programme na biso toza na programme na biso kozanga kolanda programme na biso nde ezosala tozala oyo tozala alors na 1921 kumukimbangu batelemaki na etinda ya tata akeli likolo na se mpo akorige bomoi ya bayindo aredresse bomoi ya bayindo arecadre bomoi ya bayindo elingi koloba kumukimbangu azongisa bayindo na bokambemi ya tata mokeli po tata mokeli azala na kati ya bayindo soki tata mokeli molimo na ye ekoti na kati ya moto mwindo lokola ye tata aza mokeli moto mwindo mpo akosala nini amokela po ntango mondele ayaki te lokola moto mwindo azalaki na bokambeli ya tata mokeli molimo tata mokeli ezalaki na kati na ye me moto mwindo ayebaki ete mabele oyo soki otumbi yango ekokoma ebende yango asalaki bakongo asalaki bambeli babiloko ebele ayebaki te mabele soki otumbi yango ekokoma makasi moto mwindo asalaki na banzungu yambo ya mundele moto mwindo alataki yambo ya mundele kasi depuis te moto mwindo ayambi bareligion wana ayambi so adiza bonzambe ata tonga ye kosala yango lisusu azosala te parce que bonzambe na kati na ye eza te tolobela bonzambe mpona bososoli ya bandeko ebele balongo ke yenge muzulu yenge vatoto inge tatoloba na biso banso kaka kumukimbangu yalaka yala inge ta aza ya biso inge ta aza ya biso balongo ke aza ya biso yenge muzulu kumukimbangu akoki na lokumu solo po bandeko na ngai bandeko tomeka na mokokanisa bato baso baza na
babikisi na bango mpe babonga sauf biso na 1921 tata mokili akaniseli biso tumuki mbangu baye ntango baye babandi koteya ko bandeko komoni sango ya mpumuki mbangu tozalela yango mayele ntango bazoteya biso to bazobetela biso masolo ya mpumuki mbangu bazoloba nini atelemisa bakoka alobisa bababa amonisa bakufi misu asekwisa bibembe bongo babetaka mateya na ye balobelaka biso masolo ya mateya na ye babato mpumuki mbangu ateya boye me mundele ntango akangi ye azoloba nini il a interprété la Bible bozoyoka est-il invuluzi totiango na français wana est-il le sauveur yango te est-il le roi des juifs yango te tomosi balobi bien na message na ye na banzembo na ye il s'est érigé en rédempteur et sauveur de la race nde bamotifu bakangeli alors biso nde tokende na makambo kasekusaki bakufi alobisaki bababa il faut tokende koluka na message na banzembo na ye il s'est érigé en rédempteur et sauveur de la race noire et alobi que le blanc c'est l'ennemi abominable un Dieu nouveau et un temple nouveau mpona bayini alors soki totie yesu asa mundele Mahomet arabe Bouddha asiatique siko mpumuki mbangu ko totanda bango mine wana totanda bango mine batie mpumuki mbangu batie yesu batie Mahomet batie Bouddha yo moko mpona okende ngambo ni alors c'est comme okende na ngambo bayindo yamba na ndeko no moyindo za wana komba mpumuki mbangu matondo sikoyo nazomona bino tozomona bino boza na bacouleur sikoyo bochangeane nani yamba ndeko ya couleur mosusu yo tolati susu yamba mpe ndeko ya teni oyo mosusu ingeta yebisa ye nalingaka yo mingi ingeta yango wana nde mpumuki mbangu ya biso ata tolati 1000 couleur nzoto na biso na kati eza na couleur ya bilamba na biso tolati alors soki tokoti na kati toza couleur moko na mpumuki yango wana ekomisi biso mobali basanga sikoyo bandeko na ngai mpumuki mbangu ntango batelemi mpo bateya biso sango nini elekaki mayema lekaki oyo ekokomisa biso lelo awa bandeko badepute bino boza na politike tokosangisa bino na baministre mpo kuna nyonso politike na biteni nyonso ezosala politike bozali na ngambo oyo mokonzi nzinga nkuu azalaki mpo azalaki représentant politique soki nzinga nkuu asalaki trahison bakonzi ya lelo na periode oyo ya Afrique il faut basala réparation ya koko mokonzi roi ya royaume Congo nzinga nkuu réparation wana eza na ntina alors sikoyo mpumuki mbangu nde azorepresente spiritualité na biso yango na mundele asilikaki parce que ntango ayoki ke ye akobikisa bayini azolobela bonzambe akalifie mundele na ndenge nyonso baprotestant bato ya liboso bayaki komona mpumuki mbangu bamoni mpumuki mbangu bazongi nsima nango bakatoliki bayini
bakatolike ntango baye nde rapport ekei sikoyo na administration kuna te na nkamba eza ya koyinda. Mfumuki Mbangu abongoli makambo akomi koteya bayindo sango ya sika bazonga na bonzambe na po bazonga bakonzi ya mabele na ndetala sikoyo mondele ayaki na bainformation nyonso bazwaki nde wana sikoyo bazwaki mokano ya kokanga Mfumuki Mbangu. Ntango bazwi mokano ya kokanga Mfumuki Mbangu nde bakendeki na Mbanza Nkamba na mois de juin. Ntango bakomi kuna Mfumuki Mbangu asololaki na baye bazalaki na ye na mokolo yango wana mpo na ntango yango azalaki kosala alamuki na ntongo abandi koteya makambo oyo balobi Mfumuki Mbangu azalaki kobikisa bato ingeta. Mfumuki Mbangu azalaki kobenga bato te bakoka boya bababa baya bibembe baya Mfumuki Mbangu mosala na bango ezalaki bateya biso bayindo bazongisa biso na botata mokeli kasi sur place moto aza na bokono soki amonani akotia loboko moto anasaleli abiki lokola mpe sango ya ndenge akiatondo ezalaki bato bakubi plus kimaladi na kimikakatano epai ya Mfumuki Mbangu esika ya message. Alors mondele amplifie plus na Mfumuki Mbangu azalaki faiseur ya miracle to mosali makamusi nesika ya motangisi mpe motei bayi nesika message ya Mfumuki Mbangu ebundeli. Sikoyo Mfumuki Mbangu le 6 juin wana ntango baye mpona bakanga bango apekisi baye bazalaki mpona bimuta bamba bango mutu asala mobulu te toza na posa kosolola na bango bayindo lokola bamonaki baye na bapolisier balebi jamais tokotika te mokonzi na biso akende abimisi désordre mondele akangi Mfumuki Mbangu na mokolo yango Mfumuki Mbangu arate na maboko ya mondele ingeta. Alors mondele na bapolisier base retrouve bango na bango baza kobetana na suka baya kosutuka boye Mfumuki Mbangu aza te. Ebandeli ya makambo ntango Mfumuki Mbangu babimi bongo na nkamba mondele abandi kochasse to koluka Mfumuki Mbangu. Sikoyo Mfumuki Mbangu abandi kotambola mboka na mboka yango wana boyoki na manaka Mfumuki Mbangu kobanda na avril ti juin ateyaki na liberté kasi kobanda na juin ti na septembre Mfumuki Mbangu akoti na clandestinité. Donc aye na mboka oyo ateyi asololi alongwe na mboka oyo ake na mboka mosusu alongwe na mboka ana ake na mboka mosusu. Sikoyo mondele abandi kosala nini lokola sango ya Mfumuki Mbangu ezokoba kaka nde mondele abandi sikoyo mboka nyonso oyo ekoyamba Mfumuki Mbangu bakokanga bato wana mpe bakotumba mboka ngo na lolenge wana azalaki kotumba bamboka kokanga bashefu ya mboka ke ndenge Mfumuki Mbangu azalaki kotambola na mboka nde aye koseretrouve sikoyo na kati ya badeplacement wana na mboka oyo Mbanza Sala. Bon, na ntango wana mboka oyo netenyo batongi bandako boye te mpo mboka ezalaka na kati kuna awa babimaki kobima nsima ya ntango na lolenge wana secteur oyo Mfumuki Mbangu atelemaki na Mbanza Sala na ntango yango tokomi le 9 lokola ezalaki lobi telema batumbi babomi basali nyonso ya mabe bamboka ezozika na kombo ya Mfumuki Mbangu bato bazokangama na kombo ya Mfumuki Mbangu le 9 kotolamuka lelo
de bongo mfumukibango basololi lisusu na tata mokeli na mosala oyo bapesaka mfumukibango na mosala oyo bapesaka bango basololaki nini yango wana eza na kati ya profesi ya mfumukibango oyo eza ya mbanza sana toyebi te soki eza bon nabandi biso tozotanga profesi ya mfumukibango mfumukibango na mbanza sanda awa esika alobeli ete tata mokeli amonani na bango ayebisi bango nde ye sikoyo bandi kosolola na bandeko ete ntango na ngai ya komikaba ekoki bomoi na ngai ekokota na pasi ya makasi mundele akokanga nzoto na nga akonyokola ngo makasi kasi akokanga molimo na ngai te mpe akokoka kokanga mosala te oyo bapesaki ngai ingeka nakokota na pasi makasi kasi boyeba boye ngai nayaki kobikisa milimo ya bakongo wana azolobela kongo parce que na bango nakolobaki kongo do kongo na afrique mpe bayindo nyonso ya mokili mobimba lolenge naye kobikisa bango tata atindaki nga mpo nabikisa bango kasi na bileko oyo ekoya afrique ekozwa indépendance na yango nsima ya kozwa indépendance bana ya bayindo bakosepela mingi koloba minoko ya bamindele wana programme mfumukibango azopesa azosala siko masakoli alobi botala ngai nzoto na ngai mundele akonyokola yango ntango molai ndenge akonyokola yango boyeba malamu boye afrique mpe akozwa indépendance na ye mpo nayaki kobikisa bayindo afrique akozwa indépendance bana ya bayindo bakosepela mingi koloba minoko ya bamindele ebele bakotika afrique mpe bakokende na mikili ya poto bapremier dirigeant ya afrique oyo bakozwa indépendance bakotrahir afrique parce que bakolula bomoi ya mundele bakomitia na service ya mundele bakotika mundele ase servir na bango bano bakokende kotanga na mikili ya poto ebele bakozonga libembe bakozongela na basanduku bana na bino bakosepela koloba mingi bomoi ya mindele bakolinga mingi kozalela lolenge ya bamindele wana masakoli mfumukibango bazopesa kasi boyeba boye nsima na yango moto mwindo akozonga na lolenge oyo ya ye pamba te na mabongisi ya tata moto mwindo akozwa konsomi yango ekosala ete mundele akokoma moyindo moyindo akokoma mundele mpona bino bokoba kotanga bible bokokuta mayema azali kuna mpo moyibi esengeli okanga ye na eloko oyo ayibi wana mfumukibango nde azoloba moyibi esengeli bokanga ye na eloko oyo ayibi mpe tokozala na livre sacré na biso nde apesi manaka lokola nazokende nsima na kotinda motangisi wana bakobundisa ye na eleko moko kasi nsima na yango bakososola ye nsima ya motangisi nde roi divin to kwatulendo akoya kozanga motangisi ekoretarde koya ya roi kasi boyeba malamu koya ya roi wana
ekozala ya somo, ekozala ya somo makasi. Nde nsima ya kosala profesi wana nde aye kokota na losambo, nde aye kokota na losambo oyo basalaki awa na Mbanza Nsanga. Tata Nengwa, Mbanza Nsanga ezali esika oyo Mfumuki Mbangu basukiseli na bomoi na bango ya mosuni, basilisi programme ya nzoto na bango olobi nango le 11 bakokende komitika epai ya mondele azwa nzoto asala nango oyo ye kasi molimo ameka ngo te po aza mpe na nguya nango te po aza mpe na bokasi nango. Kasi eloko nini esali ete Mfumuki Mbangu akata mosala, akata mosala nini esalaki? Mfumuki Mbangu bakati mosala mpona ignorance ya bacontemporain baye bazalaki na ntango na ye. Soki bayebaki mayema lekaki yambo ya koya ya Mfumuki Mbangu na eteni oyo nyonso mwana soki abotami bazalaki koyoka Kimbangu fula mwana lele, Kimbangu fula mwana lele, Kimbangu fula mwana lele, mwana bike, mwana seke. Siko ntango Mfumuki Mbangu abotami bapesi mwana wana kombo Kimbangu. Soki lelo to ignore ke mwana wana koki kozala molimo wana, mena ntango atelemaki abandi koteya soki bososoli ete molimo moko ezalaki koya kobikisa bato kombo nango ezalaki Mfumuki Mbangu to kombo Kimbangu. Na lelo mutu moko patelemi na kombo Kimbangu azobikisa bato bokozala na mikakatano kombo devine ke eza ye wana te. Soki botata mokili eza na bino, me lokola bato bazalaki na se ya kokambeni ya mondele bamipesi na religion mindele batangi programme ya bayindo te. Bayindo bazalaki na ignorance ya 430 ans, bayebaki programme wana te. Mpona nini babombeli bango histoire pe programme ya kokabola 430 ans na biteni mibale ntango ya Kimpavita telemaki 1706 215 ans oyo ekaboli 430 ans. Donc mpona ignorance ezalaki mindele bazalaka combien po batunga bamboka na biso? Bazalaki moke, mais baza kose servir na bapolisier. Bozomona bapolisier wana ya mwendo bandeko Mfumuki Mbangu te, bachef médaillé bandeko Mfumuki Mbangu te, bandimio baza kosambela na katolike na protestant bandeko Mfumuki Mbangu te. Est-ce que bayindo ntango wana bango nyonso bayaki koapuye Mfumuki Mbangu? Soki baapuye Mfumuki Mbangu mondele ngaki bakokanga ete pe Mfumuki Mbangu alingi kokende komitika kuna te. Soki mondele atindi tumba mboka na yo soki baboya mbele bamboka ezikaki. Soki mondele atindi bango kanga ndeko na yo soki baboyaki mbele bato bakangamaki. Donc soki Mfumuki Mbangu bandimaki bakaba nzoto parce que na mokili ya molimo siko batali balobi ignorance ezali makasi. Soki Mfumuki Mbangu tokokoba kaka kotika bango bakoba na bango musala batambolaka na mboka bakanga bango te, bamboka ekosila na kozika bato mpe bakosila na kokaka. Nde babimiseli Mfumuki Mbangu siko programme nde Mfumuki Mbangu balobi bazokende. Mais lokola bato bazalaki na ignorance, esengeli motangisi aya mpo alongola bato nini? Ignorance. Soki bato tozala na kati ya programme ya Mfumuki Mbangu, tozososola Mfumuki Mbangu, tozotanga profesi malamu ya Mfumuki Mbangu, tokolika ete biso bayindo tokobunga nzela. Kasi na kozanga kolanda Mfumuki Mbangu ala lettre, na kozanga kolanda manaka ya Mfumuki Mbangu, lelo moyindo aza kose retrouve te po ayebi te sikoyo asala nini. Kasi nzoka
olandela bileko bya ntango lokola 430 ans ekokaki na 1921 lelo 100 ans nsima ya 1921 totala 100 ans tosalela yango analyse nini siko ezoleka na ntango wana bango batumbaki bamboka bongo siko epai na bango nini ezoleka me bamboka mpe ya bango ebandi kozika eske wana ezali kelemba te Yenge Musulu, Yenge Vantoto, Fumukimbangu. Uzomona, siko Fumukimbangu asali programme. Tango asali programme, na pasi na motema. Kotala nanu, azoloba, na konyo kwa matango molai, tango molai, tango molai. Est-ce que quoi azalaki moyibi? Est-ce que quoi azalaki mwasi te? Po atindamaki na tata mokele abikisa biso ba ya yiza monakula miela mya Kongo ye miela mya bandombe siko na kati ya moyindo wana oyo baza na Amerika na kati baza to baza te oyo baza na Europe na kati baza to baza te na Asie baza to baza te na Afrique mobimba baza to baza te oyo baza lelo na catholique baza to baza te na protestant na islam na ba groupe de sommeil bango nyonso baza na oyo baza na politique na science nyonso ingekako mais soki tolobi groupe de sommeil toza na raison parce que mutu aza kolamuka okokota na ndako nete ozwa biloko ne okende nango soki ezalaki groupe de réveil mbele bagrime ezowuta na équateur te leka okende ingeta soki ezalaki de réveil mbele pétrole ezokende te moni epuis mbele bato bazokanga bafondoki te ya batata mwasi na banoko na ntango tozolia biloko kopola ezowuta na poto ingeta kovivre na maboko ya bato wana eza mpasi siko soki eza groupe de réveil likambo te mpo biso tolobi groupe du sommeil tofingi te eza qualificatif na mosala bazosala awa mbanda nsanda bangula mpika sweka ingeta bomona wapi yo pesher ozopeshe mbisi na esanga ile ngando aza wana sikoyo opeshe bambisi ope kotia pembeni esika ngando aza oyebisi ngando atalelaka yo sikoyo na pokwa osilisi peshe olingi ozwa mbisi wana mpona okende nango na mokili natuni bino ngando akoloba ingeta kende nango si akozwa yo akotika na mbisi bongo bon badirigeant africain na bato ya mbongo ya afrique kan bakende bombaka babombisaka bambongo na poto oyo bazwaka na afrique bake kotia na foto epa ngando bazwaka yango lisusu soki alingi azwa ngando asaka alors ingeta mayele wana yango mpe tozosenga na bambikuti nyonso mpubutu mbangu mpo bobikulaka makambo wana ingeta ndoki ya liboso eza mundele oyo azoya konyokola biso azokabola biso pambapamba tozoyinana tata abokoli yo apolisi yo olamuki na ntongo moko mwasi ayebi so tata nao nazomona éclair te menani akopambola yo mamo ya nyokwami mpona yo lobi akoma ndoki eske minoko ya baboti bapesamo mpona kolakela bana mabe eza mpona kopambola te
Mais ceux qui ont dit maman de Kito Tatan de revanche à Rosala. Voilà, le 10 septembre, et fait ça pour vous qui m'ont passi, passi. Et puis, mon temps, la lumière, le béni capoté, malgré passi, wana. Assez c'est bien dit. Napoléon, quoi, matango, mon là. Mandimi yango. Andimi yango. Lelo yoke ndoko misaliezi oyo ayoka pasi pona yoke. Lipamboli kozwilowa. C'est ça les souma. Alors kotala bomo ya mutu mwingi est-ce que eza bomo ya mapamboli. Bon atiki moto oyo ayoka pasi pona mbija pasi ya lomwe. Anga nani wadukudi. Ambila pasi. Vongunza kanusei. Naibite bandeko. Mayele bake kotanga na classe. Wapi sika yango lelo. Ezate. Pona nini ko ba négliger pasi ya mfumuki. Ko ba yebi mfumuki mbangu ke lelo na politique. Est-ce que bazo yokana? Kongo na biso. Kongo na biso. Kongo na biso. Soki tochela ngobongo babele na biso pona intérêt ya mboka pona intérêt ya peuple na politique ya bakadre nyonso bake politique mbele baswana kata koswana te soki batie mfumuki mbangu na centre ya liboso ezali pasi ya peuple pe biso peuple tokokala na bapoliticien na biso parce que politicien na population bazaka keloko Moko. Mais politiciens ont la population. Bongo ba mapinga ba uta ka wat. Armée et donc la population bongo ba professeur. Ba DG. Ba toba. Mais ce qui a commis la Bibonga. Ayo di peuple. Peuple citoyen pas un spectateur. Wana eza makambo ya bapoliticien. Pesa ye kaka mwa kopo na ye. Sara na yo ndenge ye. Bokoma na ndenge mawa mingi nyonso wana mpo mfumuki mbangu aza na kati ya bango te. Mokolo bakotia mfumuki mbangu na sika na ye. Bareconcilier religion na politique. Alors, politique était consacrée science. Na kati ya science elingi le babano bazia kobota na kati ya bayindo bazali milimo ezalaka kala. Milimo ya mayebe. Ngeze ya kobota balisusu. Yango wana de 0 à 5 ans. Biso souhaita solo. Pour ko vacciner ba batu kaka de 0 à 5 ans, de 0 à 5 ans. Na maladie ni est-ce que koka ezalaka contagieux, ezali la wa. Alors donc, vacciner, c'est prévenir. Bon. Ce qu'on va demander, c'est vaccin à corona. Bango moko baboya. Ce qui est pour prévenir. Bango moko va dire que c'est poison. Parce que quand le vaccin, c'est un microbe. Ingeta, vous savez l'analyse du vaccin. Vous savez le vaccin, vous boya.
Mais pona nini te bana ya biso moko ya mayele basala kape vaccin pona biso moko. Hein? Olingi po kende pai. Biso pe te ko se vacciner. Soko longa okena mboka moko ko mema bele na mai. Soko ko me kuno zima bele wala na mai wana service na oye na bele. Et dans contact, l'esprit a kunana babalana. Bongo. Pasi wana mpumukimbangu bayokaki. Ndenge ngisaki bango basala losambo. Losambo. Kotokota neteni. Ya oyo ya koyeba ete biso na eleko oyo 100 ans. Donc elle est la carte de prophétie en Pumukimbangu. Donc on a kotala l'ikokisi, accomplissement, l'ikokisi, il y a prophétie. Tout ça est le lingala pour la batodance. Sinon tu es bête au pays na kitongo. L'ikokisi, il y a prophétie voilà. Est-ce que tout ça l'andelango? Té. Yango wana lokola toza na mbanza sana lokola Mpumukimbangu bayokaka pasi makasi sima koyoka pasi makasi wana na motema na bango basali prophétie bakotaki na losambo biso pe lelo tokutami na mbanza sana 100 ans tata nengwa nesiko ozali kanisa nano mama boti mwana pasi ya kobota ya mwangonga mama lengelaka mwana wana ndenge nini alinga akuta azala ata na fièvre te bongo siko pasi ya 30 ans mpona yo eske Mpumukimbangu akolinga bani okola yo e asali manso na 30 ans po Afrique ezwa indépendance ate kobunda batindi milimo bonsomi Congo ezwi bonsomi Afrique ezwi bonsomi ebosani Mpumukimbangu. Est-ce qu'Afrique wane kozala mapamboli? Mwana bosani pasi ya kobota to césarienne basalaka mama na ye. Abandi kofinga mama. Mwana na kopambwama. Tant que tokoyeba Mpumukimbangu te bayindo tokobika. Tant que tokolanda manaka ya Mpumukimbangu batikelaki biso te na mbanza sande kozala pasi. Yango wana bandeko na bosenga ya malemba mokolo yango lokola 100 ans. Banso biso pe tosambela losambo ya Mpumukimbangu. Pona mokili na biso mato matondo mingi biso lokola mokolo yango mokonzi na biso ayokaka pasi makasi na okokotelema te tokitika na se soki nikokobanda na bata ce que j'ai dit dans ma télé. On continue à vivre en bas dans la carte à passe. Et la main de mon collègue a été sur la tine, à quels autres ils avaient la tine. Yenge muzulu matondo mingi tokolipia moko na moko tozala konsa sana no makanisi po tokota na losambo yango nakobanda kotangela biso pe tobandi kozongela ndambo biso ok yango wana totanga banso mpe tobelela banso tusambila
Ndombele kwa beno bisimbi bya Zulu. Luyantikulu lwa luzingu lweto. Ndombele kwa beno bisimbi nsambwadi. Ebi bikunda nga kundu kia batata bampungu tulendo. Ndombele kumpa ikulu ya ntangu. Yekundimuka ya ntangu. Ndombele kumpa ikulu yekundimuka. Ndombele kwa beno tata mfanyeto. Ndombele kwa beno tata yadi wa bantu. Ndombele kwa beno bisimbi bya ntoto ye bya tembo. Ndombele kwa beno bisimbi biyalanga masa yetia. Ndombele kwa beno mpeve za ngolo zikongo. Ndombele kwa beno bisimbi bya mvita. Ebi biyalanga mukongo dia kati. Ndombele kwa beno bisimbi bya lunungu. Ebi binwananga mvita. Mubikonko biya bya mazulu yentoto. Mukuma kiasalu eki yatambula. Vantoto ye mumazulu. Ngeti mofutukila nkumbu tatu. Ndombele kwa beno bisimbi bya lunungu. Ebi binwananga mvita. Mubikonko biya bya mazulu yentoto. Ndombele kwa beno bisimbi bya lunungu. Ebi binwananga mvita. Mubikonko biya bya mazulu yentoto. Bikalusa kumunu lweno lwazadisa mitima miababo. Benatelama muna sadisa bana bakongo. Mvutukilimo diaka nkumbu tatu. Bikalusa kumunu lweno lwazadisa mitima miababo. Benatelama muna sadisa bana bakongo. Bikalusa kumunu lweno lwazadisa mitima miababo. Benatelama muna sadisa bana bakongo. Yemvovele kwa babonsono. Benanwanisa nsamuame. Mukonda kuzaya. Ndombele kwa batata wa mpungu tulendo. Kabalefu kila. Yekazibula ndonga zao. Kanti. Bakeba. Babonsono benasadila. Zimbele. Madionga. Minkele. Ndikila. Bindoki. Yefila bitembo byambi. Vobya bionsono byambi.
binatanga lufwa yempasi kubana bakongo. Bau bana bakala bampembe vo bandombe bakongo eba bavila nzila vo bangala baluba vo baswahili mpeve zina zambi ndidi ndefi munkumbu azintumwa za zonsono zavondwa kukongo kuwafelika kuwazia kuamerika yeku Europa bika mpeve zao zisingila bantu bampila ina mambi bamaniswa yebenda mu maboloko mansiza kimpeve ngeti molomba yekulufila beno bisimbi bya mazulu ye bya ntoto lunwanisa babonsono kabazoleleko lusaku munu lwa kinsuni ye lwa kimpeve ngeti mofutukila nkumbu tatu vantwala zulu ye ntoto bakeba babobe na tata mana kotisa mpasi mundambu ya zanza bakeba babobe na tata mana kotisa mpasi mundambu ya zanza bakeba babobe na tata mana kotisa mpasi mundambu ya zanza wiza o tata mpungu tulendo yinu bokele beno ye bisimbi bya mvita mpasi volo nata mvita yenwani sabisa lubya tombe bakeba babobe na tata mana zoma bandombe yekubakanga mukinkole beno mfumu wa moyo ngeti kuludidila mukuma kya ntengolo za menga mazintumwa ye mukuma kya ntia kuluzau o tata wanzola ndombele ndididi kwa benu Luisa beno ye bisimbi bya mazulu ye ntoto mukuma kya manisa nzayambi eyi yeti tatamana sakana na bunene bwa nzola zenu ndombelevo mvita za bwadiaka kunsiza mputu mpasivo bandombe basikama yebavuata kimuntu kiao eki bavidisa atu kantama ndombelevo mvita za bwadiaka kunsiza mputu mpasivo bandombe basikama yebavuata kimuntu kiao eki bavidisa atu kantama ndombelevo mvita za bwadiaka kunsiza mputu
mpasivo bandombe basikama yebavwata kimuntu kyao eki bavidisa tukantama bikaluwa wanu yengwizani zenu zazitiswa lusakumuna bana bakongo yenkanda ndombe munza ya mvimba lusakumuna bana bakongo yenkanda ndombe munza ya mvimba lusakumuna bana bakongo yenkanda ndombe munza ya mvimba ingeta matuntu yenge musulu yenge batoto ingeta wana Mfumukimbangu basambeli alobi vita na mikili ya poto, vita na mikili ya poto. Bongo biso lelo tokobakisa nini? Biso banso vita na mikili ya poto, vita na mikili ya poto. Poto ezika, poto ezika, poto ekufa, poto ekufa. Milimo mabe nyonso ekende na mikili ya poto, milimo mabe nyonso ekende na mikili ya poto. Ebebisa misala na bango kuna, ekabola bango, ekabola bango. Kasi mapamboli ya Mfumukimbangu, kasi mapamboli ya Mfumukimbangu. Eyela bana ya bayingo, eyela bana ya bayingo. Pona nini te Kongo, pona nini te Kongo, pona nini te baye basaliao, pona nini te baye basaliao. Ndene tenu totelemi utangu bovandi na bakiti biso bakambi biso banso tusakumuna mbongo muka bakambi mapamboli na nkangu sakumuka muna nkumbu wa Mfumukimbangu ingeta Kongo ja sakumuka muna nkumbu wa Mfumukimbangu mbanza sanda isakumuna mbongo muntu mbanza sanda isakumuka diaka ingeta biso banso ingeta ovandi mato bangunza banso yenge muzulu yenge batoto bakia solwa banso yenge muzulu yenge batoto ingeta. Soki tolandi losambo ya Mfumukimbangu, Mfumukimbangu alobi poto ezika. Lokola bilaka Mfumukimbangu elekaka te. 430 ans biso na mindele contrat esilaki. Epai tozokende. Est-ce que tozokende te na kosuka ya bomo ya mundele? Alors précaution nini tozozwa? Parce que mundele asi alakami mabe kolandela losambo ya Mfumuki. Bazozika, bazozinda, asi ezomata, Afrique ezobotama mbotama ya sika. Précaution nini toza kozwa? Parce que ignorance tozozangela koyeba makambo Mfumukimbangu. Kire Jean-Marie Vanet balobi mokolo oyo bino bayindo boko s'organiser. Pe bosenga dédommagement na Belgique akobimisa mbongo. Kongo tonga nango Congo Central. Oyo soki bokosani Mfumukimbangu Afrique ekobika te. Na tuni Congo Central aza déjà organisé. Aza ko s'organiser. Te soki tozolanda prophétie ya Mfumukimbangu. Mais Mfumukimbangu alobi tokomi tango ni. Tango ni. Bilaka ya Mfumukimbangu. Mfumukimbangu alobaki kwa tulenga kosala nini. Kasi yambo ya otangisi. Akotangisi. Tososola. Lelo toza nesengo. Nakati ya mbanza sanda. Biso
Umukusu. Ndenge tosangani awa. Po ndenge tosangani vukama bundu. Baibaso balandaka tata mpadi na buku ya ntemo kya kwanza. Bongo. Soki bundu ya Kongo azali awa na buku ya Makongo. Bandeko pe oyo balekelaki na epata Kasunga basalelaka keluka. Babuku misato wana. Mais babuku misato wana ndimanaka te. Totwana no logique wana. Kwani tosangisi yango te. Tosangisi yango po batona nyonso basa. Ingeka po moto Makongo andima pe ntembo kya kwanza andima pe keluka andima pe babuku mosusu ekoki koyasi. Wana nde bomoko soki tokangisi yango sino te tokosambrouye bato na bato bakende kotelema na livre na bango wana tokoyokana te wana mbanza nsanga tobomi yango me tosangisa buku edimi tondimi yango bongo toyeba mayeza na kati tosangisa na oyo ya baninga wana na Congo Central ennemi ya bakuku ekozala ennemi pe ya mangomba na biso na nzela Congo na ndimi te ekokoba moto akotonga moninga akozala oyo mbanza nsanda ya mpumuki Balongo ke Yenge Muzulu Yenge Bantoto Siko esika oyo mpumuki mbangu penza salelaki bilaka na ye na mabele oyo 100 ans après sima ya 100 ans mabele oyo eza kaka boye lokola ekambaka mobikisi te likambo euta wapi baza sande ezala kaka boye lokola mboka tozoya lelo bokata nanu matiti banza nsanda oyo esika mobikisi abimiseli programme me eleki na Jérusalem te totala likambo oyo malamu sikoyo biso toye awa toyoki nini ote basite ezali awa ya bandeko na biso eglise kimbangiste tokoki kokende kotala yango te oyo mpumuki mbangu bokabwanya mangomba bomonike mangomba ezokabola mpe mpumuki mbangu azosala nini tika toyambani ingeka biso bansi toyambani azala ta mwana moke toyambana po mpumuki mbangu aza moko nani azwi loboko nani azwi lokolo nani azwi mutu nani azwi litoi mutu te po bango baza moko toyambana mbanza nsanda totangisa yango na banson mbanza ntilulu tozali awa bandeko na biso aseka eza ya bayindo eza ya mpumuki mbangu tokosangana na mabele oyo te mpona eske eza bapaya awa si toza na ndako na biso yamba susu yamba ndeko na yo alors balongo
Mfumukimbangu lokola bayindo basangani na mbanda ntilulu toyemba eyaya ntilulu zilungane yaya zilungane yaya ntilulu ntilulu kubasila zomuna beto zela fanfare zela mpungi zela yo mpungi soko zoyemba malobe zoyokana il faut tika bango bazoloba baloba mpo maloba esala nini eyaya ntilulu zilungane yaya ntilulu umbasi somuna beto muna mpula funda dimosi kama voma kumule musi muna mbanza ya sande yaya ntilulu matondo tomoye kolango sima yenge muzulu yenge bantoto alors siko tosala ngene po siko toza na kati ya bilaka ya mfumuki na kati ya bilaka ya mfumuki mba tosimba na bomoko toke koyebisa bamayala bomema sango oyo na mayala ke nzinga nkuu asalaki trahison biso tosala nini tokei na mangomba nyonso esambelaka bopaya bozonga na boyindo na komfumuki mbangu soki tozongi na mbanza sanda esika asalelaki bilaka elingi koloba ete lelo awa toye toye kotelema lisusu esika mfumuki mbangu batelemaki bongo soki lobi mfumuki mbangu akokende komitike pa mundele soki lobi po le 11 ngakendeki komitike bamosusu bazotuna mfumuki mbangu sikokunela nkamba awa ayelaki ndenge nini ndenge yango yamba bamboka nde ayaka mboka ya tata Pierre Ndangi moko ya bakolaborateur ya bango mfumuki mbangu siko lobi le 11 mfumuki mbangu akokende komitika epai ya mundele siko biso tozali tokoyebisa ye ingeka mfumukele tokoloba nini makasi ya bato wana bu biso moko tokosala chipoli biso moko tokosala kiti po tovandisa bino na kiti mfumuki mbangu yo moko milobela mfumuki mbangu vanda na motema na ngai mfumuki mbangu na ebonga ya bokonzi lobi alors lobi soki lobi ya 1921 bakangaki mfumuki mbangu lobi ya 2021 bakokanga mundele ingeta bakokanga ye mpe lobi ye mpe akosamba le 3 octobre ye mpe bakokondane ye a perpétuité mpona libela ingeta yango wana biso bakanzi na Congo le 3 octobre biso mpe na mbanza ngungu esika ye akokangamela mpona libela ingeta bangunza yenge muzulu yenge bantoto ingeta ntangu diambo luta maluta kala makala biso bangunza tokozonga lisusu nsima masolo eza milai kasi toyeba ete mundele akomi na ntango akobetama bilaka mfumuki mbangu elakaki akobetama kobetama ezomonana kosila ya mundele emonani kongo biso tokozala lisusu distrait mpona nini tokokoka koyinana mpona nini tokokotisa biso na distraction mpona
nini tokokontinue kolangwa masanga na bango mpona nini tokokontinue kotala bafilme na bango moyibi mpona tokokontinue kotala bafilme na bango kindumba mpona tokokontinue kolula bango mpona tala nani ndeko na yo tala ye eske aza vilain tala nani te yebisa ye naluli yo oza kitoko est-ce que vous dites que le dessin ne peut pas comprendre? Maintenant, nous ne pouvons pas tenir tout ce que nous avons dans le combat. ya kiboindo na biso soki na mbanza sanda te soki na kombo ya mfumu kimbangu te wapili ozalaka na mbanza sanda le 10 septembre 1921 nde pesi programme etumbo tozobunda lobiko loposomo maboko makasi mpona moto